bana ba musiciens, il faut bofungola misu. Partout dans l'Europe, bofungola misu. Mama oyo aza hypocrite, aza kokosa biso. Mama oyo aza ko utiliser bato. Aza na système moko boye ata moni, ata yoki akoloba te, makambo aza koleka na lingomba kumba kate, alobake loko te, aza ko soutenir papa na nini, aza ko soutenir papa te. Tala papa mbenza koloba tongo midi pokwa, aza ko l'accepter tata simoni ba kyanga. Papa mbenza aza koloba tongo midi pokwa. Aza ko l'accepter monene ya papa, mais ya sala kango te. En tout cas, la pied gauche, la musicien, la pasteur, bino ils ont bateau faut veiller. Si vous êtes kaka boye, nzamba ko silike la bino. Il faut bokata ko pesa ngulia sata na ba honneur. Bokata ko pesa ye ba honneur. Aza ya bisote aza vrai te. Ba épreuve yango tozomona. Bisote lo ba makambo eza na ba épreuve. Maman on a l'accepté ba épreuve ate ya kan bato pas mwimba okianga nite. Tala le 12 octobre mbota matata mwimba okianga. Après sa histoire, il y a pas ce moment qui a gagné. A sali ya moté. Azobeta ka histoire tata kimbango. Ya nzoto na ya 21. Après sa histoire, a sali ya moté. Ce que sentiment ni nango bozala kanango. Il faut bolongwa kitenda mundu a chemino na bilongi. Bo se libérer et pas ya mama oyo. Mamiki na o aza mwana na yo, tozana bangwa na France, yazo solana ndeko na ye, po ba finga ka papa Simo. O azali nzambe pe mokeli ya ngai na yo na bango bana na yo bino bosoye ba valeur nzambe te bana na yo balongwaka poto ba Kinshasa bake kamba tala ba onero ba yambelaka bango tala lo lengyo ba tretaka bango est-ce que ça na différence na ba Tracy na ba nani yo nyonso na bano msu baza wana po bino comme cible na bino tikala garçon wana Tracy mwana Tracy mwana wana ya muke mwana batu bana na yo bavandi ya bafingi papa Simo bafingi famille sainte ishka vandi na kamba kokena ko melaka badiama kuna likolo ko melaka badiama ko sensibilisaka ba jeune pona nini baluka ndenge ni ba ko sala désordre na kamba ba sala désordre boye ba mema boye ba kende boye papa lo baka na bino boza na misu kasi boza wo mona te eza olobaki azomona o bino bozomona te boyebisa bana na bino boyokolisa bango ko respecter nzambe tozoloba kaka na munoko bwe me oyo kokomela biso tozoyeba te benda bana matoyi ngana ya kamba na vanda na kamba wana na ye kamba na ye fete na biso ba musicien Stasha avanda na Eric Masala Oazara na defe papa na biso auto kotika biso awa tovandi na ye na lobaka na koloba te mesani nga pasi fona loba po batu bamona ke bana na yo baza bana mabe bavanda na Eric Masala nga na vanda pardon na Eric Masala abengi mwana na yo Stasha ye Stasha balala epa Eric bolimbisa ngai bana ya papa Stasha balala ye na kamba na misu na nga na oka mutema pasi na biboni bozo komisa kamba lokola zamba bozo komisa kamba lokola zamba lokola loko moko boye loko moko tolobaka tokoloba te makambu iska salaki na lobaka na koloba te tokovanda kimia totala bino mais to constate que mama rimwilu ozobenda bana na yo matoi te eza kolakisa déjà que yo ozaka kala contact na bandeko na yo ya mokoto yo za lokola pion ya bato ya mokoto yo za lokola informatrice ya bato ya mokoto donc yo zo kaka ba message na biso o memelaka ngo bandeko na yo ya mokoto mama benda yo bana matoi bovandeli kombo ya papa Simo Kimbangu ko finga ye ba bêtise bosi mwana wana ya Angola ya pede abanda ko finga nzambe mokeli ndeti boy lingombe biteke mamiki na yo mwana na boma mutu na France mwana na boma mutu na France ba procès to zo le kaka na France nana bimisaka mbongo wana eza papa Simo Kimbangu yo to finga te na téléphone yo yaka ko so mbongo wa papa Simo te
Est-ce que vous avez un mbongo na mokoto? Yo ya ko mbongo na yote. Ba pesa ko mbongo aya ko landela ka procès kuna. Est-ce que biso to telema to boya ngo potolo ba mwana wana za mwana nani te? Ba pesa ko mbongo lingombe ebyango te melelo lingomba foye ba mwana no aboma mutu na nini? Aboma mutu na France awa. Mwana no aboma mutu na France. Procès alaka balandela rabino si lelo papa Simon mutapesa ka mbongo po procès le kaka chaque jour à chaque fois mais nga penda na siplier papa faut atika po eza sous respecter baso maeli bondumba bo salité bon toki ba utanga pa tata na bango ba ela rabiso ngona tolinyango te tolinyango ta mukete ma mari nga penza na ko sensibiliser bato ba ka oyambo na aéroport wana na bwa ki la bango ta mai po na moni ozo te ya bana na yote oza sous représentant papa te nga penza nga na bayo na longo lio na longo mama longo vraiment longo buzoba je te kioye luwana yebana nzembo yo mala mundebo kabona na satana kimbangiso ye toti kala kaka na ye ubito kabona yo lingi la yo sobe ki mon ameso ki mon ameso za matata bizaleli ya moto nyonso ekoyebana sava moko te azali elombe nani kumba oyo otuna baoyo bayekinga mabota bango ya awa koluka ngai nzambe Okombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosanto. Salut tout le monde, j'espère que tout le monde va bien. Moi aussi je vais bien par la grâce de Dieu. Notre Dieu SKK azobatela nangoya na ye penza kimia ezali. Voilà bana tata simo kimba okiangani. Émission kimba nzambe rien que la vérité et ya kaka na ba vérité. Émission kimba nzambe eza ko senga na bino bo s'abonner, bo commenter, bo partager émission. Tango mama balenda yaka omoni penza émission koti zwa tango ya kolanda na bokebi nyonso. Zwa penza kiti kusana vanda landa tika nanu oyo zosala benga bandeko boya kolanda émission kwete awa to yaka na vérité oyo eza ko sunga pe eza ko éveiller bato. Alors tozo continuer ka ko éveiller toko tika likambo boyete toko banda kaka ko éveiller bana na nzambe toko banda kaka ko éveiller bana na nzambe ba o ba ko comprendre ba ko comprendre pété bakotika la bongo. Donc voilà. Si j'ai to yaka nango ya Mimi Kina, mwana ya Marie Ngulu na Paul Kina. En tout cas, to ye lisusu to continuer sujet wana. Au sujet wana ko le kabongo te, eza makambo moko eza très important. To koki ko lekisango kaka te ele kabongo, il faut analyse nango lisusu pour la deuxième fois. Pour la moni pena batu baso ko éveiller. Batu pena baso ko éveiller ba ko comprendre. Yangwana tozongi lisusu to mekempe ko solola. Po makambo yo tokota lango kana bonzoto te totala ngo pena molimo. Et puis peto solola ka ba conscience na bino il faut esa nini esalaka. Pour ceux qui bozo continuer ko négliger makambo. Ezala vraiment passe. Biso toko négliger makambo te. Eza très grave. Toyebi lingomba na biso ba obakenda bato ya 26 eza bokabwani ya bana na nzambe na bana ya satana malgré nano esilite e continuer pour deuxième vague kozala minanu te na miniti biso totikala na tata eza biso bato tokumisa tata tokosanzola ye tokozana elongo mais biso te tokobundisa ye mais tozomona bato ebele baza kobundisa tata. Bato ebele baza ko bunta tata simo kimba ko kiangani nzambe Molimo Mosanto. Ezali kamba ko kama. Division o tozomona eza ko salama oyo.
eza makambo esalamaka déjà na tango ya kala. Eza biblique tango papa meme okanga na lobaka to tanga 1 roi 12 otangi yango nyonso. Tokomona makambo. Tokomona makambo bokabwani. Yaba oba kendaka na ba oba tikalaka na Jérusalem. Division oyo à part nanu na se ezalaki déjà likolo. Wana Lucifer aza ko gérer musique. Azaki na bato badako adorer plus que nzambe. Na lola azaki na bato badako ndimela ye ba ange ndoko ndimele ko leka nzambe. Ezaki pe na ba ange bazaki ya nzambe. Bazaki pe na ba tiraillement makasi. Ezaki na bato mususu alingi Lucifer alingi pe nzambe. Donc aza naître. Tango nzambe ayo komona ke Lucifer aza pressé ya lokumu. Do Lucifer azo wela bokonzi. Tango aboya ka molimo mosanto abwaki ye. Abwaki na ba oba ndimelaki ye, abwaki na ba naître. Onzamba linga naître te. Makambo tozomona ebanda likolo. Yango tomona na mokili awa o batu ya fali balinga batu aferete. Donc kaka bongo donc concurrence wana euta déjà likolo. Yango tozomona lelo église kimbangiste ce comme mibale c'est que moko ya satana moko ya nzambe. Alors bana na nzambe pe na bana ya satana baza ko bunda. Satana pe aza ko bundisa ya ye. Satana aza ko bundisa nzambe. Ale bana nzambe na bana satana pe baza ko bunda. Yango toyoka ka nzembo. Bitumba oyo bojali komona ejali solo ya bonzoto te. Bajali kobondisa ngai kimbangu bayebi solo ejali nanga. Solo nanga ekojala se solo ekobongwana lokuta te. Solo nanga ekojala se solo ekobongwana lokuta te. Nzambe akokwe yakate boyeba Nzambe akolonga kakaka. Nzambe akokwe yakate boyeba Nzambe akolonga kakaka. Donc ya mwana bitumba. Bitumba oyo ezali ki baza ko bundisa tata kimbangu. Bazali ko bundisa ngai kimbangu po bayebi solo eze kati na ye. Po bayebi nzete ya bomoi. Vérité nyonso. Bonzambe makambutu eze epai na ye. Yango wana baza ko bundisa ye. Biso pe tozotika pete. Makambutu omona eza na Bible. Siko biso nde tozaboye. Biso toligaka nzambe na biso yango totikala na ye. Naître en église kimbangiste azalate. Siko tozo comprendre te. Comment mwana ya maringulu po balongole komba mwedu de na molimo na yebisa bino komona ezaka ngulu. Mwana na ye fille ne waza mukolo abana nyonso batikala aza yaya ya mukolo ya famille. Yekutu de ngaka ndo sangisa bango nde bonde batikala. Alaxa affection bana papa za kwa nga pese bango affection bana ya papa Mbenza bana papa José Diengenda bana maman kwa Kiadi ba oniso totikala na ngambo. Il fallait pese bango affection asangisa boyoka nezala mais eloko nini ya sala division. De na bango bazala na bango na clique ya bato 26 ba mona ni clair eza makambo ko lekisa ti. Eza makambo ngote tokotika ngwele kaka boy jamais. Ba mona ni ki baza bato 26. Ba lakisi ke baza ya bisote. Po komo ko vandela leki na yo. Olo baraki o sepelite po ba kumisi. O sepelite leki na yo. Leki na yo. O sepelite po ba kumisi. Epesi yo kanda. Et puis pour le bipé, à comme mon système. Donc à comme mon système, à ça mon papa za pas za konde obeng à système. Ya mwana ngata ngona yaka ko ibisa bino makambo yo bato obomo na mbuma mabe. Baza bato ya malamu te, baza bato ya solo te, ko banda na mama na bango. Na yebisa bino nga na zo révélation. To vana na kati ya temple na nkamba, na papa misatu, papa kisoge ba de lunga pa de ngene. Tozo seka na ba papa esengo zaki makasi.
bazo ko poser so poser question mutu moko ake alobi papa ngana yebi ake pe alobi likambo ngo tozo seka ba poser so question ishka atombola musapie pa loba batata ba otaleka aleka tango linga loba ka baba ishka ko loba ta komi baba baba otaleka mama na bango ya zuye na bayaya na ye na bandeko ne nyonso babima babandi ko kende papa tika bango ko bakumba bango te babimi babandi na bango kende ngasko banjo landa bango bake yapi bazo kende bakiti na ko expliquer lokwa na sima mokoto na kati ya nkamba ndako bapaya balelaka na sima sko azokita na ba descente okomi na nzela oya se ozoki na premier poste soko bakita na ba descente ya babongo ba descente bakiti sko na descente wana bake na zamba wana soko nkambe mona na kesko likolo makasi donc so za na se oko matati eza mwa passe soko kiti po omata eza passe bango pena bakiti bakenga siko pena kiti na olanda bango kaka namona ka bakena zamba bakena zamba siko na tala siko yo ngomba one komi likolo ngana ngomba oli likolo bosiko na kozonga ndenge nini ta sutuka boy na likolo donc tango kangi misu ka ndenge to kanga misu boy na sutuka na za likolo na zongi siko na kati église bango bakota na zamba na yesa kabino bazana esika te na nkamba bazana bango na esika te baza ya biso te so bazalaka ya biso tonga tomona bolingo kati na bango moko bana ye yaya wana nga sangisa baleki na ye menzo bukande moyini lisusu bana papa za kwango basala bino nini koma boko yina bango makasi boy nini kaka elembo na bango yango nyokola kabino boyina papa zako boyina pe bana na ye pona nini po aza ko protéger nkamba na bango azali chien de garde ya nkamba papa zako bana na ye basala bino nini boyina bango makasi boy mais ezali kamba ko kamwa yango bozomona misala ya mama na bango eza komonana na misu misala ya ba parents emonana na kati ya bana biso bando mwana biso bateya biso ka nkamba papa simoki mba okianga okende mboka bo papa na yo azobenga papa na biso azobenga keba kuna 26 zala prudent komeko kena 26 te ozoyoka zala mayele avokende église kuna tuna soki eza 26 opa oyoki komeka koniata kuna te mais nazo comprendre te mama na bango te ya bango nini alors avant d'avancer dans un audio ya ndeko moko musicien sentir à papa bakomi ko lamuka bakomi ko éveiller bayebaka makambo batu bayebi makambo balinga oloba te bakanga na bango minoko bayebi bosoto ya batu wana nyonso bakanga minoko baloba te lelo mutu moko atelemi azapeka na France aza musicien sentir à papa bi trop c'est trop en tout cas fona sanza tombokela mami wana ba vérité ko bima lisusu mwana musu ya maringulu oya mwasi wana ngudi ya satana mwana na ye ya mwasi nzoka ne muta ba bêtise belé mwana ya so lulibuta moko donc nzambe nanga basala na banka ba bêtise na koloba na mingi te to kota na cha audio bino moko bolanda boyoka ya minene ndeko na misa musicien bimisi en tout cas félicitations de bokomo lamuka nzambe babundelaka ye babundelaka nzambe pona bonzoto boya koloba te biso nde foto lobela ye félicitations ndeko bisiko za en tout cas nguya e continue kolata yo to bundisa bayini nyonso baza kobundisa lingomba ya nzambe to landa audio na kombo ya tata mwana pe molimo santu ezanga indeko na bino François Timba na ye na poko ya lelo pona koloba kosenga na Mama Marie Mwilu mama na biso motoyo papa Simo Kimbangu Kianga ni nzambe na ngai alakisa ngai lokola représentant na ye soki na moni ye na mona pe ye
Donc à travers ma mari na komona papa Simon Kimbangu nzambe na ngai. Mais ko kamwa ezali ke mami kina o aza mwana na yo tozana bango na France yazo sola na ndeko na ye po bafinga ka papa Simon o azali nzambe pe mokeli ya ngai na yo na bango bana na yo. Bino bosoye ba valeur nzambe te. Bana na yo balongwaka poto ba Kinshasa bake kamba. Tala ba onero ba yambelaka bango. Tala lo lengyo ba tretaka bango. Est-ce que ça na différence na ba Tracy na ba nani yo nyos na ba no msu bazawana? Po bino comme cible na bino tikala garçon wana Tracy wana Tracy wana ya muke. Mwana batu. Bana na yo ba vandia ba fingi papa Simon ba fingi famille sainte. Ishka vandi na kamba. Kokena ko melaka badiama kuna likolo ko melaka badiama ko sensibiliser ba jeune pour la nini baluka ndengani ba ko sala désordre na kamba ba sala désordre boye ba mema boye ba kende boye. Papa lo baka na bino boza na misu kasi boza o mona te eza o lobaki azo mona o bino bozo mona te. Boye bisa bana na bino boye kolisa bango ko respecter nzambe tozolo bakaka na munoko bwe me oyo kokomela biso tozoye bate benda bana matoyi ngana ya kamba na vanda na kamba wana na ye kamba na ye fete na biso ba musicien Stasha avanda na Eric Masala Oazara na defe papa na biso auto kotika biso awa. Tovandi na ye na lobaka na koloba te mesani nga pasi fona loba po batu bamona ke bana na yo baza bana mabe. Bavanda na Eric Masala nga na vanda pardon na Eric Masala abengi mwana na yo Stasha balala epa Eric bolimbisa ngai bana ya papa Stasha balala na kamba na misu na nga na oka mutema pasi na biboni bozo komisa kamba lokola zamba bozo komisa kamba lokola zamba lokola loko moko boye loko moko tolobaka tokoloba te makambu iska salaki na lobaka na koloba te tokovanda kimia totala bino. Mais tu constates que ma mari mwilu ozobenda bana na yo matoi te. Eza kola kisa déjà que yo ozaka kana contact na bandeko na yo ya mokoto. Yo za lokola pion ya bato ya mokoto. Yo za lokola informatrice ya bato ya mokoto. Donc yo zo kaka ba message na biso o memela kango bandeko na yo ya mokoto. Maman benda yo bana matoi. Bovandeli kombo ya papa Simon Kimbangu ko finga ye ba bêtise bosi mwana wana ya Angola ya pede abanda ko finga nzambe mokeli wane ko lekate mama toyebi ka bozana famille sainte mais soki bebi ko respecter oyo aza nzambe na biso te bokozala na espace te ya lobaka te nzambe lobaka te nzambe balobelaka ye ndeti boye lingombe ebite ke mami kina yo mwana na boma muto na France mwana na boma muto na France ba procès to zo le kaka na France nana bimisaka mbongo wana eza papa Simon Kimbangu yo to finga te na téléphone yo yaka ko so mbongo wa papa Simon te est-ce que yo kenda ko so mbongo na mokoto yo yaka ko so mbongo na te ba pesa ko mbongo ya ko landela ka procès kuna est-ce que biso to telema to boya ngo poto lo ba mwana wana za mwana nani te. Bapesa ka mbongo lingombe ebiango te melelo lingomba foye baka mwana no aboma mutu na nini aboma mutu na France awa mwana no aboma mutu na France procès alaka balandela rabino ti lelo papa Simon mutapesa ka mbongo po procès le kaka chaque jour à chaque fois mais nga penda na supplier papa fo atika po oza sous respecter bo vandi bo sololi bino moko bo s'enregistrer bino moko bo se publier bino moko après bo libolo bana biso te wana za montage awa biso toyebani ba o baza na France toyebani mingongo pe naza sir ebela ta yo moko mami kino koyeba ke zanga mutu nazoloba pe oyebi nga bien donc boza lisusu na espace te na lobaki yango boza lisusu na espace te bo sepela pona makambo boye kuti biso tozaka nonu soki musala epesaki nga espace na kende fete
nazaki na kamba mete ishka salaki na kamba na ko sensibiliser ba ngana ngana sensibiliser ba dupo ba beta bino mukolo ya ipe yebisa ba ndeko na yo stasha atika kamba eza terre sainte atika ba makambu wana balalaka ye awa atika akoya kobongwa na nyama oyo eza kamba bino peut-être bozoyeba kamba te bozomona munene na kamba te biso toyebi munene pe mayele ya kamba bokovanda bokolobaki lelo oh non Tracy mutatinda batu baya koloba Tracy avandaka na Kinshasa te Tracy avandaka na kamba te Tracy avandaka kuna na Kinshasa na Kinshasa kuna Tracy ozatandeni Tracy aka kamba soki aye kamba toyebi ngo biso tuna information zake ba bengi ye papa na ya tindi ye papa Simon abengi ye papa Mbenza abengi ye nani oyo atindi ye nde azawana soki te azana makambo asalaka awa azana makambo na ya salaka atambolaka te toyebi te mukolo nini yake na po na bato lukengolo wana ye na bango bayokanaka te biso tu toyebi ngo na kati ya lingomba oyo bayokanaka muke te ndeti na nzundu Tracy aleka kati Tracy kokende kokipe mambo ishika ndeni akolabore na batu po baya kosala boye baloba boye bakosala ishika makambo na bénéfice nini oyo aza nango ishika kendaka poto Tracy akenda nanu poto te Tracy ayebi poto ta mukete atikala kokete me akope kokende lokola me balingaka te akende bino bokasi azaka na esengo nde baboya akende poto te aza pe mutu aza mutu lokola batu to azala pe na posa asala vie ya kovanda baki okotrike ishika na ndenge nini ishika ye moko ake komela badiamba ne ndenge amesana mpe awa na poto komelaka awa amelaka kutu ya bien te yango wana akendaka komela kuna ameli etrouble avandisi bato ye na moni etikaki kaka moki akoyesa nde bato ababamba papa Simon Mabanga akoyebisa bato wana turo babamba papa Simon Mabanga ye vraiment non mama na biso mama mami nabendi yo matoyi to bendi yo lisusu matoyi soki bokosola mamba famille bofinga bato mokoto bofinga bandeko na bino na mokoto bofinga papa Simon Kimbangu te bofinga te lelo eza mbala ya suka po oza pe makila ya papa Simon Kimbangu te foto loba na verité oza mwana mutu mususu oza makila ya papa Simon Kimbangu te pe kombo na yo non eza kina kombo na yo eza kisolokele te eza dialungana te eza kina. Donc, c'est réservé kolinga te to silika kolinga te. Papa pekisa ki biso, toka ki mawa, toko makitina po yosenga papa bozonga, azongisa bango. Tant que bino bozo continuer ba bêtise, papa soka tuni biso be toko biseka ka papa ba yate. Désordre oyo biso tozalaka na ngo te pa na biso tozana désordre oyo te lokuta oyo te bino boso batutu bakoma ba esclave na bino bobanda kofinga papa Mbenza bofinga papa Simon bovandi bino moko kofinga na les lions nga na yebisaka bino à tout moment soki papa zako azalaka te mais église Kimbangiste na bamapangu mosusu tozanga yango ezalaka kaka ti lelo mpo na papa wana ya motema mabe oyo biso tu tolobaka aza motema mabe wana na ngai naloba yango ezalaka mpo na papa wana soki tokende ti na église Kimbangiste oyo eza na Jamaïque na Kitambo nga nakenda kuna na lela soki papa wana te me bateka biso mapangu kuna mais bozo comprendre nyonso tu wana te bolingi papa wana akufa mpo bozo église nde botekela yango bamindele mpo toboya église ezala maboko ya mindele mpo na bino. Après bokoya kokanga papa boyi biso tozonga bango bazomona bovanda bo continuer bêtise biso beto komema bino na bêtise famille sainte lobaka te tellement bango basa baba moye balobeza te biso tokolobela bango po biso tolingaka te kokota makambo to koti siko makambo po na bino bosoyoka te donc tokolobela yango tokolemba te pe nazoya lisusu na eloko ya sika. On a bomba nyonso na zoya nango na ko expliquer bino. Donc keba na kebisio na musise biminga na mutu. Donc na kebisio. Keba mamikina na kebisio mamikina keba. Keba pe na bebisi mama Marie abenga bana matoyi. Bana no baza ba délinquant. Bana no baza ba délinquant mama Marie. Bana no baza ba délinquant. Donc, comme pas possible, bandumba lisusu, balala bango na kamba, bakisaka biso soni, na oka soni ma miso kitanga, na masala, Eric,
bino bo continuera kaka boye bo continue bo koma baba na kamba wana bino boyebi nanu te bomona te botuna biso tomona oyo komona te tomona na kamba wana etali bino bomemaka kaka kamba wana na busoba oyo eza ndeti deuxième audio nazosala nalingaki nabosana moma oyo Tracy asalaka interview moko wana na Kinshasa pona nini ba ishka bazalaka te baya ko assister ndeko na bango ya kovanda pembeni ya tato mona bango ya komona bino bomona bango te eza tricage bazalaki kozela pe bazalaki kobanga bamona Tracy aloba mabe afinga to manke tellement za mwana yebike makambo ba papa bitumba banko ya ko okota te aza mwana aloba mabe ya mutu te ni na mokoto ni na ba papa na ye eloko nga na kanga ti lelo aloba wana baza ba papa na ngai donc makambo na bango etali ye te me bana na yo te bana na yo ma Marie Mwilu mama na ngai bana na yo vraiment ba décevoir biso na ba niveau tout oh Diamba oh Kindumba oh maboko milai ye iska bazwa ye papa Mbenza ba pesa na misala surveiller contrôler na kamba wana mais akomi kobima na ba fille ya kamba na ba femme mariée na kamba basi ya batu na kamba bino bomoni bino tala nzambe akoki kotika osala mabe okasi okola azomona yo te mais azomona yo tala nenga bimisa na wana te mabimisa na eloko mususu omoni nzambe na kontraka batu tala bozofanda na papa Simo bozoyeba papa Simo te boyoka interview ya Tracy ya mwana wana Tracy bolimbisa ya papa Tracy boyoka interview ya papa Tracy bo comprendre bozofanda na ye bozoyeba ete biso toyebi ye biso tomona miracle ti papa soto zeza pona ye tomona o fagi pa tomona mais to vivra yango bino bozo négliger ye po bozvandaka na ye bozomona lobi aseki bomoni ye biso tomona ke toyebi grandeur na ye te ya bana na yo benda bango matoyi iska babengani na kamba pamba te Stasha atika kotekisa nzoto epa barapproche ya papa epa barapproche ya papa Rigen ya defait papa na biso que son âme repose en paix bana mibali wana to bazao bimane na kamba o ba utala na bango ba poto wana ye ba ko pesa e chambre boye azana place ozolala azukomi kolandaka mibali na ba air tardif kola to mona nyonso to vivra yango biso na poto makambo ebomba makate to vivra yango masole betamaka to lobaka to koloba te mais to lobi po to lembi bino nga na lembi nga na lembi na nga bino nga na baye bino peut-être ba papa ba ebite yango tozo lobawa papa Simo Kimbangu kyanga nzambe na ngai ishka abimana ba femme mariée na kamba wana basi abatu na kamba ndenge moko pe na Stasha abimana ba protocole balaka na papa Rigen abimi pe na ba moko basa pembeni na yo wana nga moko témoin bato tu baza pembeni na yo papa nga na yebi bango toko na fundi bino na église te mena ozo funda nde papa boyo kisa papa voice oyo audio na ngai donc papa keba na bango papa keba na bango papa keba na bango oza nzambe toyebi tobangaka yo pe totosaka yo toyebi yo ndenge osalaka makambo na moma na yo na ntango na yo keba na bango bazokosela tout le monde makambu créer ba problème à tout moment ba problème à tout toza na posa ya kimia tovandi mwa kimia ta mukeboy bokoka kotika biso te tovanda kimia oyo boye suna makelele Tracy sala nani awa asala biso interview awa aloba nino mabebo moi teka bofanda kimia po comprendre que mwana asa sage pas intelligent mwana aka sage pas intelligent mwana avanda na bakolo ndeti na minute aza na kamba nde tozoyoka avani na bapapa bazosola bazopesa mayele mpona nini bana no te bakovanda mpe na bapapa bazwa mayele bondumba bosalite bontoki bautango mpa batata na bango bayelaka biso ngo na tolinyango te tolinyango ta moke te ma mari nga mpenza na kosensibilize bato bayaka oyambo na aéroport wana
na bwaki la bango ta mai po na moni ozo te ya bana na yo te oza sous représentant papa te nga penza nga na bayo na longo lio na longo mama longo vraiment longo buzoba ya minene boyoki ya minene boyoki ya minene. Alors mami oza mama na motema mabe oza vrai motema mabe oza ndokelo kaka na butu wapamba te po mwana no asala ya minene na kati ya France abomwa moto papa simoki mbango kianga ni ozo chola yende mtu afutaka mbongo po na procédure wana mbongo bino boliaka papa simoki mbango kianga na pesaka akipaka bino azalaka na bino bien. Mais pourquoi bino faut bozalaka ba ingrat? Pourquoi bino faut bozalaka ba ingrat? Libota ngo mobimba bino nyonso bato ya mabe. Na mwano oya mwasi musoza kenda kolala na kati ya nkamba, soza na kati ya nkamba vande liboso na papa pongi. Nzoka nena butu akenda koluka mibali. Bazo si baona kati ya nkamba oyoketa soni te. Te biloko wana bosala ka wana ba prepara kango. Mo biloko basala wana ba prepara basala ngo na nko. Basala ngo na nko pona ni ko ba yebike za mboka isante photo bebe sango na makamba mabe. Po omoni mabe soki ezoleka epesaka nzambe kanda. Soko bango balinga kosala mabe po bapesa nzambe kanda po ete nkambe kweya kaka. Basala bosoto na bango na kati ya nkamba nde bazana basala ngo na nko. Po kaka nkambe kweya kaka nkambe be bakaka ya mwana baza ko seme mabe. Est-ce que mwano ya boye penza baza ko siba ona kati ya nkamba? Est-ce que oza mwana lipamboli? Okozala mwana lipamboli te. Ata mukiete na kati ya nkamba. Mais boaba modi bino nyonso. Ba modit. Bana ngo nyonso ya mabe bino mo boyoki. Bana ngo nyonso yako beba. Ishka mwana te. Ishka mwana te momeli diamba boyoki. Bazana vimo ko ya malamu te bana baona mobeko te. Bana mobeko te batangi te eloko te. Bazaka sima mama na bango. Ye mami wana koma ki pied gauche oza ki garde corps numéro 1 ya mama na bango. Tango ka mama na bango ba tie conseiller direct. Alors yende garde corps numéro 1. Mbongo ntinsani za na maboko na bango bango bako contrôle ya nyonso. Akende Portugal ndia saka ba voyage na inutile wana. Mwana na ye azawana donc makambo nyonso za na maboko na bango. Bandimi no pasteur mosusu balobi lingombe za biso nyonso kozala kana maboko na bino te. Mbongo ya ntinsani makambo nyonso lingomba kana maboko na bino te. Itambisa makabongo te. Bango bazalaka do bana ba garde corps mama na bango. Basala ka tata te basala ka de mama na bango. Bana mabe. Yana bango mami ondumba munene. Mwaso basaka na ba musicien lokola ya zati. Do somo jete. Yango boni ke abali esimba kate. Muto ba mariage, premier mariage à salaka te maman na bango ba série wana ce qui conseiller direct ni aza ko renier makasi. Premier mariage azo cadeau likolo cadeau ya somo. Et vous méritez pas même une année akabwana mobali. Azo so mobali mususu. Basala sous mariage, baza sous ba cadeau. Basali sous mariage. Bakaboni na mobali. Esimbiti azo so mobali mususu kuna yebisa ki binwango. Bandimi balobi mais non. A pasteur alingomba batomboki yango yaye komi commerce toni okobanda soko kabwana mobali obali okabwana mobali mariage okabwana nini yango soko biso église yango toyelaki bino conseil ya malamu ezate conseil ya malonga ezate mama na bango conseil ya bango te makambo na bango nyonso ezaka mabe ya malamu ezate tala siko bato bayibo soto na bango Batu bayebi nkele na bango so batu bandi ko fungola minoko bokoka te. Batu wana baza ko beba na mama na bango nyonso. Soki bana bazolakisa dia bizaleli boye. Bozo tonga papa simo imba okiangani. Bozo banga na bino te. Bozo tonga na bino papa. Bozo ko tonga bana o baza bandeko na bino. Bozo ko tonga papa zako.
système na bino lisusu soko botikalela nini. Alors nguli ya satana na bana na yo bobongamaka déjà bolakisi identité. Trop c'est trop. Année au moment 2025 yo bino na bino 2024 mama na bango kotiraki na buzoba ba campagne diabolique abandai kosala. Tito kota 2025 bana na isko abanzi mabe yango na isaka bino mwana ocha kenda kovana nkamba parce que moi kyanga na bengisaka yete akenda kande pona projet kokotsa batata na bango na bande ko loba ngo makambo nga na loba so bino bo négliger kaka tokosungaka papa te, tokosungaka papa te. Mama na bango azaka prête à tout ndenga zawana yango akosaka batu neuf déjà na moni etikali moko. Nzokande basola papa dia ngende loko te. Papa dia ngende atika message na ye. Atika message ezali. Bana na ngai soki batuni, soki mutu ayebisi bino kina yebisa ki likambo bolo bate. Papa yebisi biso bongo te. Papa lobi atike biso bolingo ko misala. Papa dia ngende yebisa likambo te o akoya ko inventer yango mona alobaka likambo yango te mais ayebi déjà ki azaka na programme na ye. Match asuka ayebi que ye penza en tout cas guerre aussi la terre et ce que comme la souka à cause de bagage na ye akokende ayebaka déjà ki azaka na projet yango aboka ka 10e et ça 10e te ça projet na ye o azaka nango akokende na ye na 26 déjà si abeba bango liso za ko beba bana ya mokoto na bana ya gombe déjà basizada ya na maboko ya satana bazada ya bazimbisi batu ya mabe. Alors etikali ne akende pour biso to tikala pe na lingomba na biso pona bato ya babeboye bisengo o tozonunga tozwa kimi o toluka tokozwa ngote. Il faut non nzabe akonche ko liquider ko évacuer bato ya mabe ngata na tushaka mama na simbaka na ba ki aza vrete yango na ngana bimisaka misala na makambo na ye aza demo o atikala na lingomba za ko bundisa atikala na solo te atikala na lokuta moko musu na yebisaka bino ndeko moko ayebisinga ke grande sœur na ye azaki na besoin azonga alongwa na 26 mais akenda kosola nano babi ke mama na bango ti mama na bango na mwali kambo na ke na sola na pesanga conseil akenda pa ngudi ya satana ayebisi kozonga na yo te vanda na okuna ndi avanda pe kuna ndeko na bina nga grande sœur na ngai yango bomona kake ate ya kabatu nkamba te yaza kuna sposa batu ne balanda ye bakende na ye po abike na nkamba zani na esika te babeki ko détruire nkamba ngo mesimbi na ngote sikoto sa nano analyse yo ndenge biso to kabwana bobo yebike église kimbangisi na 26 en tout cas iko ebela raté. Jamais parce que moi qui a gagné vana na abenga ba arma au sala ngote papa mbenza vana ndo benga bango au sala ngote o déjà ils abo kabone bana nzambe na bana satana sikoyo ngudi ya satana o atikala na nkamba ke ya kokena ete atosi malwa papa atika na parce que ndo ki ngani asala nae pona bino est-ce que bino pena bo kanisa kake ngudi ya satana sola kana ba ndeko na ete bukansi baki ya sola na bande konete basololaka sikoso basololi babenga na ba téléphone basolani po jamais bokotia na mtuna bino ke ngudi ya satana solaka na Emily ya ngenda te non ngudi ya satana solaka te na Christine ya ngenda rien na ba arme basolaka te rien basololaka sikoso basola ba téléphone basololaka nini. Bino bokati ki apesaka bango conseil ke kuna bokei 26 etali bino église kimbangiste yango de batikila biso lingo baba batata batika bino bokei etali bino jamais bana basolo na bango o babetaka bazana masolo o bango babetaka ba bombe o baza ko préparer eza ko mona na bana na bango ti ishka akene ko mata na tapis de la gloire ya Nzambe ezalaka des programmes préparés. Tia ki loko sala ba sabotage na nkamba eza déjà programme ba préparer ki mabe na ye emonani na kati ya bana na ye et puis pe emona na kana ona mateya na ita mateyaka
misala na ye emonanaka. Jamais ngudi ya Satana kolinga pasi mwa mwa kia koleka martorel. Jamais ngudi ya Satana kolinga pasi mwa mwa kia ngani koleka arma. Jamais. Ah sala mote. Dondenga zawana bandeko na ye. Bandeko na ye. Oh papa sima mwa kia ngani tala kaite. Programme na bango ezalaka kaka lingomba o ezali lingomba tata na biso amonela passe. Bango bakodona lingomba o te tokobundisa bango tina suka to récupérer lingomba oyo. Nzoka peza lingomba te za lola. O ayaka koyoka passe wana za nzambe. Nzambe ayelaka bana te, mais ayelaka lingomba. Ye moko marikina ngudi ya Satana. Alobaka ngo na mataba yambaka ye bakozaka ye ba question. Papa de ngenda mona na bango te. Azalaka na bango te. So azoluka ye papa azana ba pesa ngo affection ezalaka te. Papa de ngenda lobaka na bango ke ye ayela bana te. Ye ayande kotombola lingomba. Ye nde bandimi. Na ayela bana te. Nda zoka bango kende ko tika papa kambaka na Brazzaville. Kuna nde bakende ko zola affection ya papa wana. Baboko amelaka kuna. Mais bango affection papa de ngenda bazwa te. Papa de ngenda yebaka ke tango kolata nzoto musutu. Bako ndima na bango yete bako boya ye. Yango ndoko boya ndoko pesa bango affection. Siko to komi wapi? Likambo ya marikina ngudi ya Satana. To suki na ngo wapi? To ezo kende na kosuka. Na banda ko kala. To komeda 1 année et demie. Likambo na ye. Bino nyoso bokotela botia minoko. Menzo kadana ba bombe ya minene. Aza mutu ya mabe. Ngata ngana lobaka. Na yaka deko eveye bino boye bake. Aza bundisa lingomba. Aza seriete. Aza mutu ya mabe. Boni batu yebi makambo na bango. Siko ba jeune nde babanjo la mukaboye. Neti ndeko na biso nenga lobe la ki déterminé. Donc kanda mabe. Bana papa simongi mbango kia ngani ya matata baza koleka. Jete. Soki nzamba tolise ka nguya aloba c'est fini. Jete. Batu bazana ba vérité. Mais nazo esebile mikoleko ya batu bakoloba. Batu bakoloba. Bino bobanga koloba. Bona ba vérité. Mais bolengaka. Siko ndeko alobi oyo. Ndeko obimisi ba audio. Nine komele. Déjà 2 personnes ba lobi. 2 personnes déjà banda banalizo. 2 personnes baza koloba misala ya ngudi ya Satana. Ndeko pa bimisi bo soto ya bana na ye. Bobo na teke baza ya biso te. Oboyoka kanzembe olbaka tolembi tokabwana. Bokende bana Satana bakoni ya lifelo bokende. Bokende ngudi ya Satana tolembi bino. Boza na bino bato 26 boza ya biso te. Bozo ba bagage na bino bokende. Tokomi na suka ya likambo. Sukisa. O papa de ngenda yemba nzembo. Asenga nzembo. Tukabona na Satana. Boyoka na nzembo omo moke. Jete kioye. Luwana yemba na nzembo yo. Malamu ndebo kabona na Satana. Kimbangiso ye. Toti kala kaka na ye ubito kabona. Nyenye. Okanzembo. Nyenye. Okanzembo. Ale.
Satana pesa kibele na mtoto wake ile mwa Satana wa Voilà, papa Daniel desi alobaki yango. Toka bwana na Satana. Siko parce que même on kiangane ko bani to kabona ka pour respect écoute likambo ngo banek déjà kala papa dangi lesa bongisa kiamo ayeba kike ko kabone ekoya na tango ya tata yenda ko silisa makambo na nyonso yango ba ki turbulence ya makasi ekoya à partir à l'an 2000 yango turbulence. Alors, makambo ezoya minene. Bino nyonso nga na yela makambo na ebisaka bino déjà vérité ya likambo. Abombela nanga bino elokote. Alors tango ya Satana akokende, soki okozala panique okoka te okozwa stress. Rolanda ye. Wona mnicho papa zokanga moto te. Soki olingo tikala na Jérusalem, tokozala na yo, Nzambe pe akozala na yo. Soki omoni okokoka te okraka ngudia Satana makasi olingake makasi donc sans yo ko vivre te wana okena 26 na ye po mikolo koya azokende bo makambo lobaka mona ka 9 etikala moko donc amona eloko te moko na ye wana lobelaka wana yango wana nde ekokokisama tango akokende tokomi dana suka ya likambo yango po bosoto na bango ekoya koyinda lisu makasi mokili ekoyinda bato bakoloba ba vérité ya misala mabe na bango bakobimisa bango na mpwasa eza na bato bango bapesa na confiance eza na bato click na bango basololaka na bango bato wana bamonaka bango bato na bango mais ntango bato wana babalukela bango bakoya kobimisa ekozala likambo ye mami ayebaki ke ndeko na ye wana bandaki koenregistre ayebaki un jour baodie wana ekobima ayebaki te ayebaki te mais revese bango to comprendre bango soki baza banani bato ande koyeba te ngesi na yebaki nanga bango kala yango na elaka bino ba message nanga tozo ko kende na ba message nanga sans ba message nanga eza ko monisama tout le temps boza ko négliger mais vérité nango yango yo makambo nyonso na lobelaka o nga na lobelaka ezaka na ba effet ezwaka tan ekozwa pe inane na lobaka kaka nga pe na tika te na lobaka kaka mais tango kobeta ekozala grave likambo na lobelaka pe ya Francine la sorcière bato bakoma loba likambo nini yango esilaka te likambo nini esili te ntango tokangi ye te likambo nini ekosila ndeni il faut akangama il faut bato nyonso basala na ye complot ya komama pa José Dengene babima baloba soki balobi bakangi ye ndenga na kotika ye po o nga nazolobela eza de effet eza kotambola eza na délai nango ti ekoma na ntango oyo ekokokisama ntango ekokokisama bakangi ye mokili eyebi vrai face na ye ndenga na kotika ye yango bomona likambo yango ya Satana natikaka yango te mpo na nini po eza sujet moko eza très capital eza likambo oyo mokili eyebaka te bayebi esantu ata mabe bakoloba te ata azosala nyonso bakoloba te mpo bazomona lokola mama moliki ya wanga nzitani Marie nzoka nde eza ye te oyo eza photocopie fabriqué mwasi ya Satana nde alata kombo ya mama abongwani te akontinue mabe siko tellement ke nano akangami te nakotike te il faut akangama soki akangami mokili comprendre vrai face na ye akei sima na wanga pe natiki ye ndinga pe na kotika ye po nga fona longa mission nanga
il faut na longa yango mona tika bango te. Alors bosala ka examen de conscience ya makambo ni songa na lobelaka bozo yango te lokwa bato musu nazo mona mato esi boucha bango ngana zala makambo important mais bango kaka baolo baka bozo bazo finga leo kazo bo fingi nde elengi singa nde esali kena lobaka te. Non vérité ba finga na bango kaka so muto za na vérité bako finge kaka bako chola bako bundisa yango wana ba musicien il faut bofungola misu partout dans l'Europe bofungola misu. Mama oyo aza hypocrite aza kokosa biso. Mama oyo aza ko utiliser bato aza na système moko boye ata moni ata yoki akoloba te makambo aza kolekana ni ngomba kumba kate alobake loko te aza ko soutenir papa na nini aza ko soutenir papa te tala papa mbenza koloba tongo midi pokwa aza ko l'accepter tata Simon Bankianga papa mbenza aza koloba tongo midi pokwa aza ko l'accepter monene ya papa mais ya sala kango te. En tout cas la pied gauche ba musicien ba pasteur bino eza bato fo bo veiller so bozo tika ka boye nzamba ko silike la bino. Il faut bokata ko pesa ngudi ya satana ba honneur bokata ko pesa ye ba honneur aza ya biso te aza vrai te ba épreuve yango tozomona biso to ba makambo eza na ba épreuve. Mama ona l'accès ba épreuve ate ya kan bato pas Simon Bankianga nité tala le 12 octobre mbota ma tata Simon Bankianga apesa histoire ya papa Simon Bankianga asali yango te azobeta ka histoire tata Kimbango ya nzoto na ya 21 apesa histoire asali yango te siko sentiment ni yango bozalaka nango il faut bolongwa kitenda mundu achemino na bilongi bo se libérer et pas ya mama oyo. Voilà, merci bande connaisse bolandi ngai na komi na suka ya émission nanga avant na clôturer bokolanda nzembo tokolanda eza très important. Papa Mbenza sengaki yango na bana jeteki eza nzembo moko motuya makasi boko comprendre que tango nzambe alingi su bilema te alingi su kosala na bilema te bato mabe baza trop nzambe akomi koyoka mawa motema etondi na mawa mingi bana nanga namoni ebele ya bato na sepia na sala na bango nzoka baza na bango bato angana bana bango bilema yango papa lobaka na kosala na ba nani alors tolanda nzembo wana.
Voilà, merci na bandeko nyonso bazwi ntango ya kolanda émission na biso bokende kosala examen de conscience po ntango eza ntango na biso ntango ya bana bilembo bana bilaka mobundisi aza na esika te tomoni déjà vrai face ya bato oyo alors bozala prudent merci beaucoup na bandeko nyonso balandi ngai tomoni à la prochaine bye